merveille naba congolais nyonso pe na bandeko na biso ya biwan bana nzambe nyonso mokili mobimba basali ya nzambe mangomba bandeko bazwami na est vraiment totondeli bino déjà mbula sika elamu na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth wabino mama Malela Londi bomesana kobenga mama 100 jours tika na pambola bino nzambo ya sali biso ngolu ya kotia biso na ngambu ya bato tozopema tika ngolu na ye ekoba na bino nyonso partout bozali to simba 2023 na maboko pe na lobi kimia na mboka na biso Congo wuta na mikonzi ya mboka mpe na mapinga pe bisika wapi makile zotanga nzambe na biso achela biso kimia po aza nzambe ya bolingo naluki pe koloba na ba congolais nyonso to ba biyamba to ba religion nyonso ya bikelamu ya bana nzambe na ville ya Kinshasa to bongisi milulu munene ya mabondeli to sangana elongo na ba Kristo na bikelamu nyonso ya nzambe awa na église Jésus Réponse o ezwami na Bundi 88 na Bandalungwa quartier Bisengo arrêt Chibango en face ya Kin marché mukolo ya mercredi le 21 décembre ndeko ya mwasi ya mobali kozanga te yaka obondele longo na mama Malela Londi oya bino ke likabu ya mama na ngolu ya nzambe e bikisaka ekangolaka na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth kozanga te tolobi cette facile pamboli na yo ekoleka yo te okosimba ngo na maboko yaka lombango na Bandal avenue Bundi 88 arrêt Chibango en face ya Kin marché tokokuta na wana poto sambela nzambe na Jésus Réponse na pamboli bino lisusu soko lingozo numéro ya mama 0422 23 44 233 0422 23 44 233 et ko yiko permettre bino botindelinga quand même ba requête to ba sujet mama sambela pona bino lokola moko ya babondeli ya bikolo mpe ya mabota intercesseuse mondiale tindelanga requête sujet na yo pona ko sambela pona yo e moninga mi soki po lingola nda mama na Facebook to na page na biso ya Facebook to na YouTube na chaîne na biso ya YouTube ko pe ko s'abonner kuna ezali Jésus Réponse TV na page na biso ya Facebook ezali Jésus Réponse officiel donc s'abonner okola na maman en ligne partout zali na mokili mobimba na le déjà bonne année.